Bonjour, bonsoir partout dans le monde, sur votre humble serviteur, Jonathan Kadima Ndeko Ndeko mwana ba maman. Nayebi ki absence eza ebele par rapport naza sous nazalaki trop soutien na réseau, mais kaka bato oyo balingaka batouche biso soko na ndenge moko boye, eza te ke so moto afandi kimia nde aza yuma te, ayuma te. Totalaka réseau, tozalaka na réseau, tomonaka nyonso elekaka na réseau, et puis toza sous ba doyen ya réseau, ocomprendre? Baya tomona bango, eza te ke o te ya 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 mona ye te. Oyo nyonso ayanga, Jonathan Kadima namona ye parce que nga na star, comprendre? Nga na star. Donc kutu mutu moko boye amibenga star oyo, kutu nga namoni ye, Namoni nde aye, eh? Namoni ndenge aye. Ah, et puis azolobaki o te Jonathan wana na Bandal, eh? Na Bandal azalaka na elamba kolata te, aza na babasketi te. Ah, yoka bodo oyo bana obeta vraiment mare nanga, boyoka vraiment histoire oyo bien, histoire oyo naobetela bino, eh? Naobetela bino histoire ya Jael mpona namoni adépassé trop. Comment fait-il mutu? Donc yo bamemi yo poto ya mawa, eh? Ofandi na Kinia, oluki poto, oluki poto, oluki poto, poto ete okomi na poto, bokomi liboma, okomi folle, ofinga mutu nyonso, tozo comprendre yo te, Ese ngai na makambo na bino wana, soki bosuka makambo na bino, eza te ke yo te Jonathan Kadima nde aye osala life boye, aye kosala ngo mpo na nini? Mama na ye nde asalaki bongo te. Naoloba na Jael mpo na akoti famille. Mpo na ngai, Jael, je le connais bien, ocomprendre? Aza kofima otaka oleka na te mpo banda kogangaganga eye nani boye, nani boye, nani boye, Aza na bamabe ebele. Ah, mpe nanga Ken Piana, Gloire Olangi, oyo nyonso bino, soki yo te na Ken, mais mpetu wana toyeba ye te, eh? Mama Mosinzo, encore yo olingi toloba, tokoloba, eh? Ah, bamama, botala bajeune oyo vraiment, mare na ngai. Ah, mwana Bandai, ah, azala basket te, eh? Ah, blouson gel, naleki mwana na yo, kokompaye ngai na mwana na yo te, ocomprendre? Et puis ngai nakotia tioko te, donc obule te lokwa so oyebisi ngai ke naza mwindu, nakoki kotia tioko te, eza ndenge na ngai. Soki ezalaka basalaka bato ya mwindu, soki bato ya mwindu bazalaka na valeur te, mais Nzambe asalaka bato ya pembe tellement, Nzambe atia na bato ya mwindu. Donc naza mwindu, naza vrai garçon. Tasiko garçon oyo ofingi Jael, eh? Jael, nayebi sono tala garçon oyo ofingi seke non, Jonathan Kadima wana nandimi te kakoza, naboyi kutu, naboyi nanga kutu obimisa basket bane mpo na japonais te, ocomprendre? Nalatela kaka, nalatela oyo eza bilamba. Eta sikoyo naosala video oyo, video oyo na 14 heures sikoyo. Bon, narelate bino histoire no ya Jael, Mama Mosinzo azalaki na Afrique du Sud, yeya na ye outi Kini, oye likemba, ocomprendre? Ozali na Afrique du Sud, oparvena kobima na mobali ya yaya na yo, culpabilité wana okomi kolala na babar, babar bani bamono te oa congolaise, il faut baede yo oya Kini, oye Kini, Ah, Gloire Olangi, oye Kini jour moko tofanda na biso kana ba première fois na ngai nayeba Jael, tofanda na baya pito kana ezalaki biso to bale, eh, fimbu na fimbu, c'est nous, tuna vadi, tuna bayaya tu bayebi qui est Jonathan Kadima, ocomprendre? Tofandi na vie boye mpo na ngai nazalaki ya, ya pito ayebi mpe na ngai Ken mpe na sali depuis Bruxelles mpe na ngai pito mare na ngai, Gorotu Luvozi atindeli ngai mo eloko mo boye. Ah, nabi ve naobenda mo eloko mo boye awa. Ah, ya pito esinga no Kadima, ngai mpe naolinga nakende GB, naolinga nakende GB, mais tokeka nzela moko so ozwi mo eloko wana ebongo nakota GB. Tokoti mpe wana, eh, papa papa papa, nazwi mpe moke, tokoti GB. To tokoti GB boye, ah, Gloire Olangi, nafélicitaka yo, eh. Yo maseri wana de ozala na GB palais car efanda, donc, eh, de fleur vraiment. Tokoti GB, tokomi na kati ya palais ya Gloire Olangi. Ah, mama, ndenge nini? Kala ya Jonathan Kadima, Ken Piene, Crisco Luvadi, yi tofandi. Ah, tokota na palais boye, ah, namoni sikoyo fi moko boye okama choko, tala misisa vert. Ah, nabona nga mpe kolandela, mais ntango toyei tokende, nabengi mbala moko Gloire Olangi. Ah, mama wana ni yango wana nde Gloire Olangi abandi kooriente nga o te nde aza bongo, kuta uti Afrique du Sud banini, mais aza danseuse akofi. Oh, nabi bongo, est vraiment kozwa vraiment danseuse ya boye, danseuse ya modèle oyo. O te auti Afrique du Sud ayeka to aide ye banini. Ah tokomi pe eh, tokomi ya ba rep. Ah ngai eh, Jonathan Kadima. Ba nzoka nde ntango aye na ndako ya bato ya gloire abandaki koenvie mobali ya abandaki koenvie vie na nga Roger Ngandu PDD mpo na sero na biso na ba Jonathan Kadima na biso ba Roger tobimaka ade bozo ah yaka boye tozala mwana boîte banini. Ah eloko awutaki na yo na Afrique du ba abeti su gloire olangi su mosinzo. Ah sikoyo peti yango sikoyo ntango abeti jaye ntango abeti gloire olangi ah gloire olangi afanda boseka bandi koregrete ah moto aye azangai mpasi ya kofanda ah bolamu zobe ba kwe mpe na pididi zwa sikoyo punition bapesaka jael eh ah ngai nzambe jael oza motu te ya koleka na omoni bato oyo atakaka bayebi yo te moi je te connais Je te connais. Nayebi yo. Soki Gloria olangi te na Ken Pena te mais toyeba yo te mama. Toyeba yo te mais moto kaka oyo aya na yo na kini Jael. Oyo azwa yo owuti Afrique soki oza place ofanda ta tio na palais. Oambie mobali na ye obeti okoti. Okoti mpe na chambre okoti ti odeborde okoma obima na vie na biso Roger Ngandu PDD. Sikoyo ntango okoma obima na vie vie mpo alobi ah encore yo nga nga jamais nakoki kobwakisa mwasi na nga gloria mpo na yo mais ozwa kaka punition sikoyo na punition bapesa jael bamama mpo tuna punition nini vie na moi bazalaka na bango mais na butu vie alalaka te donc vie na butu ayaka te eh? Yo nti ozala na vero yo lada na vero je boye olali na ye vraiment bolamuki na ye asala yo bongo mpona ozalaki monoko trop amoni ah, tala petio sikoyo yo ozofinga bato bamino epola bamama pardon botikela nga commentaire eh? s'il te plaît s'il vous plaît pardon moto aza mino epola na moto aza na mauvaise haleine topona nani sikoyo gel ozalaka na mauvaise haleine lolemo ebeba déjà est ce oza moto jamais okoloba pembe na bato boye Tu vois? Bato oyo attaqué wana, eh? Bayebi yo te. Tano elongi na Nzambe amona pasi ofandisa zolo na yo te. Eh? Muzulu kozulu ba ozofinga bato. Nga na ye te ote pona nga na ye kaka ko s'adresser na yo Jael. Tika biloba loba. Tika biloba toko tuta bordure mabe. Toko tuta yango mabe au bandal. Nga na mona bandal ne grandi. Jamais na kozanga basket. Eh? Jamais nakozanga basket, jamais nakozanga blouson, jamais nakozanga ceinture ya bien. O comprendre? Olo ba pesi na kadima wana aza mundu eh gel nga ata batiki yo boye nini azwa nga yo te. Wana ochukuma. Eh? Wana na problème à taille. Siko garçon ya boye ya 1m95 oza sous na mauvaise haleine. Hmm? Ah! Omeli sous vitangola. Eh? Mpo na obongo osala biloko ebele. Me ngai nasala na ngai elote. Ngai depuis babota ngai nazalaka kaka boye. Même couleur. Mais naza propre maman. Tina sous culotte. Kobule toloba te basket nini. Et puis et puis ndenge naza boye. Ndenge naza boye. Kanga mwana o photo tiango na Facebook. Aza na Afrique du Sud mais na olata ko datie pe photo na olata na obima kitoko koleka ye. Mais nga na na kini. Action. Ah, nalobi mwa trop hein. Hein? Ah, ba nene ya eh, nene ya nene ya kolokele koko moloba. Bokabasele kpela na mai eh. Nalobi trop na mina ta mwa mai ba nene donc. Oyebi exemple na nene ya. Baluka mwana saba. Bato tofanda trop na kini eh. Oyo tobanda otala trop ba oyo tobanda otala trop ba film Nigeria. Aza lokola weya saba. Est-ce que luka te? Zwanga na pona loba trop. Voleuse lokola Neneya. Hmm? Nene yo voleuse. Neneya. Omoni air mo tolinga oloba makambo mosusu te mais tellement toza na kini ka faut to relater. Bino faut bosenga ba merci Karine. Hmm? Na ye boye pa Karine mais kuta nene ya mwana musala olamba badi. Ah, na bigo tuta ba ba pili pili ba ah na tuni oh na baron. Oh suna na ngoyi. Ah, ah oyebi ka ba pecho bayaka yaka wana ti. Eh, oya saba. Ah, moyibi moko boye bofani na bino kaka tala biso toyebi bino hmm? Donc onika na caleçon talaka obanda oparvenir konika ti caleçon ya Karine mais lelo otelemi soki oza vraiment yo ah héritier Watanabe Gogan merci eh. Merci bato mosusu mpe baya bobu eh. Akomi mpe koloba mpe na réseau. Mais soki ozongi, eh? Ozongi vraiment na ebandeli. Eh? Nga namona Bandal ne grandi. Naza délinquant te, naza moyibi te, naza kuluna te. Tala na ngani naza. Oya saba. Tala na ngani naza. Nga bofinga mwindu. Eh, mais nga mwindu nga so na pakuli ba mafuta mwa banitala po na bien. Sans tache, sans nini. Donc nous bomona. Tu vois? Mais nene ata pakoli bokala mafuta kubuka esilaka te. Taka na ndako Karine. Ah Karine. Malgré que bofinga na yo mais ah so namoni ba nene ya eh namoni bato mosusu wana mpona nafula nanga bino te namoni bato mosusu wana eh ekamusaka oh Karine nini tu namoni kubuka boye nde alambaka lambaka boye osombaka abia deba nasombi bokal mobimba ya mafuta kubuka ezosila te nanga ko mwana mobali kubuka ezosila eh, na masebe papier mouchoir osilisaka bor wana ba 12 kopangusa awa na se sikoyo nga na yo na moto abongo nana na propre moninga susu apesi yo confiance oyibi ye lisusu mbongo zonga kini zonga kini totala yo okonga na s'adresse na nga te na makambo mpona te aza mwana manike te mpona botouche mpona ngai na makambo na bino na bosala omona ngai te nayaka te nataka dima te te nayaka te mais ntango namoni ke bokomi otouche famille eza lokola moto toza bafaible te mpo torelate sikoyo bahistoire mpona ngai nayebi bahistoire bongo azalaka na kini bino boke mpo tokokende me bobotama nayebi bahistoire bien. Jael Neneya, très attention. Jael tokenda no déjà boye oyebi. Donc soki olingi na ba oyo ebombamaki eh nabimisa bato mosusu bakangelo mpo bakangelo bazongisa bakando oyo bazalaki nango. Jael, fais attention. Na ba live na kotanga émission, kotangaka kombo na ngai te. Mpo na soki omeki lisusu Jael, nabomi ndambo eh, nabomi ndambo. Kolinga te so ozonga so na punition ya Roger Ngandu là. Vous comprenez? Nabomi ndambo, ozonga su biloko olanga zonga su na pasi wana. Vous comprenez? Nabomi na ndambo.